oyo ezali susu ntango ya kolelalela mpo na ekolo te toleli mpe mingi oyo ekomi ntango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na nzambe kita mpona kosikisa misala ya satana moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka loboko na yawe ezali ya kosembolama mpo ekolo epambolama mpe baye kongo bamona nkembo na yawe sembola loboko tomona nguya na yo kati na ekolo na biso osala ya minene utayo banda na bato okongisi nini mpona oyo ezali susu ntango ya kolelalela mpo na ekolo te toleli mpe mingi oyo ekomi ntango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata omona mpe malade ese nini ekata sikoyo mpo na kongo eloni azozanga biso bamama mpe bapapa totelema tomana koloba mpe tobetaka mpe makolo nzambe likambo ya kongo ewuti wapi biso tosenga mabele oyo te yo moto mpesa biso mabele oyo likambo oyo eza maboka bamagicien nzambe talela biso yango likambo oyo eza maboka bandoki nzambe talela biso yango ntango tozoba nzambe osala te osala likambo ewuti wapi eza maboka babindele nzambe talela biso awa badisiple balakisaki nzambe problème na bango balobi tala menace o diable azosala biso azopekisa biso tobondela azopekisa biso tolobela ata mpo na nkombo na yo wapi yo nzambe na israel kita yosala mpo na nini ngai na yo te tolakisa mpe menace wana nzambe mikambo ewuti wapi biso tozalaki na kimia tosenga yo mboka wana te bana bakomi koviole bana tala te bakomi kokata bamama na bato basala bamedecine te bakomi kokata bana bamama ya zemi mabumu tala te bakomi kosala bamibali na biso likambo ewuti wapi toyebi mpese ewuti te soza na maboka bandoki nzambe talela biso likambo oyo soza na maboka bamagicien nzambe talela biso likambo oyo soki oza na maboka bamindele nzambe talela biso likambo oyo nzambe akoyoka bakoko na biso wana babande koloba babande kosambela te mais biso sikoyo tozo kosambela puissance ya parole pe Saint-Esprit tant tozobondela ensemble mabele koningana tokozala rempli du Saint-Esprit pe tokomona loboko na nzambe nzambe akokitisa gloire na ye tina mboka Congo parce que naza na kondima ke priere tozobondela lelo bato mosusu bakokolala basi te bakomona bango balion kuna amen lelo l'étranger bakomobondela mpo na Congo prophète Jean-Marc Kadi malobi mukola monaki balma bazobondela mpo na Congo asantaki lokola bafingi asanti lokola motu moko azolinga mwasi na ye koleka ye moko esalaki epasi awa likambo nga mpesi nakutana nango na baeglize basoda baobondela mpo na Congo yo sikobondela omona okomi na soni mpo na kobondela okomi kaka boye ozokokobondela te parce que yo nde ifale osenga ata rakete wana me tokangi minoko na biso ntango eza ntango okanga monoko te nazobisa meme bato baza na ndako bato batika na ndako bandeko na ngao batika na ndako ntango eza ntango okanga monoko te eza ntango akoluka nzambe eza ntango akobondela mpo na Congo eza ntango akolela oui bien si biso toza awa na poto bana na biso bazozwa baborne bidon bana bazokolia bazokomela mais il faut tokanisa Esther azalaki na kati ya ndako ya roi azalaki na kati ya ndako ya mokonzi azangaki eloko moko te Esther azokolia bien azokolala bien mais ntango ayokaki likambo wana avant alalaki na mabele na baservante na ye atikaki biloko wana nyonso amonaki nyonso ezalaki na ntina te parce que azotala ke soki libota yana ekufi nga mpe na obika te atanga so nabiki bana na nga bakobika te abi te likambo oyo etali kaka bango te etali penga malgré nazalaki na nga protégé oui toza awa tozwa bambongo tozolala bien courre katanaka te oyoka ngungi te mais soki oza na bolingo okanisa mona take bana wana oyo bazosala bongo baza kokoya bana na yo mona take bamama wana oyo bazosala bongo baza bamama na yo okoyoka pasi na kati ya motema okotelema okobondela oui
Msusu to ana mbonga kotinda te. Ta msusu to koyeko beta ba minduki te net ba msusu ba simba ba arme. Mais quand même prière. Prière. Prière na yo. Elle est puissant que ba arme ndé na lobby. Elle est qui maman nanga papa nanga elle est qui. Ce qui to bito fuka mato bondela. Nzambe akobenga na ba ini na biso. To mona ba mirage que koya na ba formule on nzamba pesa bango. Nzamba te na ebisi bango ke bo beta bo sala formule oyo. Tongo ba sala formule mire kwei. Donc nzamba sa capable ya ko libérer mboka wana. Même na prière, surtout prière. Asa capable. Bo simbi na bino minduki na bino me puissance nzambe tango ekita batu bakimi bango moko. Pourquoi pas toté ma to bondela? Pourquoi pas toté ma to lukelo nzambe? Pourquoi pas totika bana biso na maboko na nzambe totika mboka na maboko na nzambe? C'est comme pour na kobondela mona mutalinko ya kobondela te. C'est pour na koluka nzambe mutalinko ya koluka nzambe te. Tango oyo ba bien aimé toza awa. Tango to obima awa totel sape bandeko na biso baza libanda. To lata souci wana ke esenge to bondela. Parce que le cambo etali biso nyonso. Nde ba ebisa ke Esther ko kanisa te. Lokolo za ndaka roi kuna yo poko bika. Mais ceux qui ont liko bondela te. Délivrance à Israël et uta côté mususu. Ko kanisa te lokwa yoza ana Suède yo poko bika. Ba descendant no bazali. Mais ceux qui liko bondela te. Délivrance ya Congo et que uta côté mususu. Batu bakotelema mimbale misato o bakobondela pe nzamba kokisi pe bazui victoire. Siko par na yo ezalabi. Alléluia. Amen. Ngana komisi nzambe pona omona bino kati nesika oyo pona comprendre que vous êtes touché par le Saint-Esprit. Mbala sima so toza susu plus to komi su plus ezala esengo mingi to kutana ka to bondela. To sala eloko mabe te. Likambo to sala eza lisumu te. Likambo to sala eza nzamba akokanisela biso akokanisela pe mboka Congo. Donc o tozo sala toza na kati na volonté na nzambe. Esengeli à chaque fois tozo pesa communiquer chaque eza kaka une fois na moi. To kutani to bondeli eza lisumu te. Au contraire eza bénédiction. Nzamba kobatela pe yo moko. Alléluia. Amen. Kolo vraiment apambola bino na ndenge boye awa na ozoma loba mingi te pona yebi ke toza pe na programme susu na pasteur kolo apambola bino message na zaki na pona otalisa yango na impact ya prière d'ensemble donc nde toza boye to mona ba impact nzamba ko sala to mona ba résultat ya misala o tozo sala parce que ekende pamba te nzambe ayebi yango pe azomona susi oyo zina mutema wana continue kolata yango. Pourtant, tozo prier, gloire na nzambe ke kita na bomo na biso, pe nzamba ko délivrer mboka na Congo. Naza na foi, nazo kondima, ke nzambe na Israël ako délivrer mboka na Congo. Amen. Soki opoza na kondima ana, Amen. to beteli Yesu maboko. Amen. Amen, amen. La prière d'ensemble a un impact. Amen. Tant ba yike bazo sangana bazo sambela ensemble impact ezali pe nzamba zo sala. Paul na Silas, deux personnes à Pamba, la Bible le dit que non, le mirail, le fondement a bougé. Alléluia. Amen. Mon frère, tout côté na muzindo na mabundi. Zamba za pouvoir à ressentir quelque chose. Toche mutema ipa ba politicien, et ba songolo ba pagala, talamboga ndenge zali. Pas de changement. Batata na biso ba kufa soit disant que oh tango songolo au pouvoir, makambo changer, rien ne change. Il travaille avec les gens qui détruisent la nation. Bazo travailler pour n'avoir intérêt na bango. Bazo na ba parti politique pour n'avoir intérêt na bango. Muto ata la famille naï. Ils sont là au Congo. Beaucoup de plateformes et de plateformes qui n'aboutissent à rien. Peuple abandonné na kat namboka na Congo. Année de social les athées. Mboka ezo zinda na ko zinda. Qu'est-ce qui reste maintenant pour être mboka si ce n'est pas la prière? Yo comprendre que prière est une importance. Mon frère, ma soeur, prochainement. Amen. Ça, c'est un message révoltant. Vous avez une révolution spirituelle, réveil spirituel. C'est ça. Ce n'est pas parce que tu là bien, que Mboga n'a pas absolument pas. Pas tout le monde n'a pas fait de banali. Au bout de la politicien, ils ne font rien.
tozwa conscience ya mabondeli tokozwa 3 minutes ya prière tokoremercie nzambe mpo na message oyo ete nzambe apesa biso volonté wana ya baprière soif ya prière soif ya prière nzambe alona soif ya prière même ata tokutani awo te na ndako na yo olali bo avant olala obondeli mpo na Congo. Amen. Olali obondeli yo moko ozobondela ozwaka ata 5 minutes ya prière quand tu pries otangi mboka na Congo tobondeli nzambe apesa biso volonté soif ya prière na bavi na biso tobondela kombo na Yesu. Haleluya. Pamboli yo nzambe, pamboli yo nkolo, pamboli yo Yesu. Lokumu tata ezonga na mboka na yo. Donne-nous la soif de prier. La soif de prier. Alléluia, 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 alléluia. Shiker la cheta mier le cor la canta mier le comba. Kolo kumisamane tola ma Yesu. Pambola ma pasko bongwanite Yesu. Lokumu tata ezonga epai na yo. Zambe opambola ma paske yonde nzambe. Yonde bosungi na biso Yesu. Tosengi na évangéliste David apamboli nzambe pour un message oyo. Kolo na biano Yesu Masia to pamboli yo paske ozali nzambe. Yesu Masia to netolio une fois encore Yahweh na nzela liloba na yo oyo lobeli moko na biso katkati na esika Yahweh. Sala biso ngolu nzambe eke maloba oyo Yahweh ezala gravé katikati na mitema na biso et sala biso pe ngolu tozala ba yoki pamba te tozala ba oyo ba yoki ba bombi pe bati yango na bisala. Merci nzambe na boule yo lobaki na biso boye eke vous êtes errés qui boyebi makambo oyo mais l'essentiel botie yango na bisala. Amen. Kolo na bomo Yesu Masia na pamboli yo nkolo kuna loba na yo kitoko oyo lobeli biso kati na esika nzambe. Na recommander une fois encore Père de gloire instrument yo utilisaki Yahweh na bomoyi pour libérer message oyo Yahweh na bomoyi apambola mana kombo na Yesu Masia. Nzambe merci Yahweh na bomoyi nazala kondima ete Yahweh nazala maloba oyo nazala lisanga ya lelo nazala prière eloko na bikama Yesu Masia mosantu yo osali makambo ya minene nkolo kotala na miso na moto Yesu yo osali te kasi na miso na molimo Yesu Masia osali makambo ya minene ya kitoko ya malamu pour atteindre na mboka Congo pour atteindre mabota oyo nzambe na bule ya moto zongisi nkembo mashajo lilukumu na trône de gloire parce que nzambe oyo abongwani te kumba mana yo Yahweh netora mana yo lelo lobi e libera na kombo na Yesu Kristu ko azali mokozo bix na biso to bondeli biso ba sokola moto moko trobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus. Loba amen. Tuza kotele matoyembeli nzambe ozana 20 couronnes ozana 50 couronnes ozana 100 couronnes ya ko cha offrande parce que musalo yo ezana posa le soutien ya mosolo na yo poto louer local tout ça la makambo minene prochainement il faut ça l'activité à minene donc nous avons besoin ya soutien na yo to komi na tanga offrande ndeko na biso tinda loyembo to zoyembela nzambe bao bayena ba offrande na bango. Ouais. Nous passons à l'Igamoko, ils allaient vraiment très important et puis très capital. Amen. Hein? Amen. Ouais, parce que je pense que le lot, ils allaient 5e fois au Sangana. Quand on a 4 Eden, place je pense que c'est la 4e fois ou bien 3e fois. 4e fois. Donc, Réunion Liboso, ils allaient côté qu'on a mais place. Ça c'est 5e fois au Kutana, na 4 Eden. Alors, bisika bato bazo sangana ezo senga organisation moko ezala moi structure moko ezala pour makambo etambola ekende liboso. Pour Vision Eden, c'est une grande vision. Pour ça ezaka musala oyo ekende liboso etambola na ndenge nzamba alingi etambola pour epousa nekende musika. C'est ainsi que omonaki la fois dernière na séance oyo totiko lekisa awa, je vous avais dit que non, la séance prochaine to ko présenter bino structure provisoire ou bien organisation provisoire. Nandenge makambo ekubanda kotambola nani mutako kamba nani mutako sala boy nani mutako sala boy. Il serait important to yeba ngo lelo enfin que non bandeko bazwa responsabilité wana pour musala oya Eden etambola nzambe azo vraiment lokumu na gat na yango. Alléluia. Amen. Bisika batu mibale to misatu basangani organisation ezalaka toujours
parce que ceux qui organisation exacte, c'est-à-dire ceux qui arrivent, ils ont des ordres. Alors c'est ainsi, même dans le message la fois dernière, Nathalie Sarabino, que non, les Gambouya Eden, ils ont les Gambouya Lisangate, maman ou tout le bango, on a intervention, il y a tout ça, ils ont les Gambouya église, ils ont les Gambouya parti politique, Eden, ils ont moni c'est autres aux sangana, tout bon de la ponatina délivrance en Bograbiso. On avait stipulé que ils ont la mobile, ils ont la moisi, aux zamba hôtel et misakati nabiso, pour être à diriger biso. Bisogno sotokozala poto soutenir. Amen, amen. Ah, azala mukolo, ezala mwana muke tout ça, ezali likambo na molimo tokozala wana bisogno to appuyer pour musala etambola ekende liboso. Amen, amen. Ouais, c'est ainsi après une concertation na bandeko mususu kaka ndenge to sanganaka tokutanaka des fois ba mususu ba membre na gat na Eden to sunga to soutenir pour musala Eden ekende liboso. Donc structure wana ikozala composé na coordinateur adjoint, secrétaire, Namutoyo Azali chargé, il y a organisation. Amen, amen. Amen. Voilà. Si quoi ce qui concerne responsabilité ou bien coordinateur, Nabiso Aiden, Azali moi, si c'est une coordinatrice, s'il faut changer le français. Parce que comme moi, alléluia. Amen. Donc il s'agit, il y a Nabiso autour de Nabiso, Maman Nabiso, Sephora Likandia. Amen. Amen. Maman Sephora Likandia. Amen, amen. Ouais, maman au téléphone likolo. Maman Nabiso Sephora Likandia, azali mwasi ya apôtre Dido, bazana musala na Nzambe kuna na mboka na Yotebor. Ce n'est pas la première fois ya na mboka oyo, je pense que c'est la deuxième fois ozo ya na cadre Aiden et Paiboy tout ça. Outi musika. Donc vous savez même ce qui coûte le transport pour na kolonga Yotebor ti Paiboy, c'est que il faut vraiment la volonté makasi ya makambo wana. Sinon pas mutako kendete. Vous avez tout ça. Donc maman y a pas boya tali si volonté wana. Donc yende mutako zala coordinatrice provisoire na structure na biso Aiden et pas boya na mboka na Suède. Amen. Vous avez maman? Amen. Amen, amen. Ouais, maman go travailler mokoto. Et là, tout un bureau, tout ça, où est Sengeli Zala. Donc, à cause de la seconde, et pas il y a Moutounanzambe, évangéliste. Après David, on pousse à l'époque boyer. À Télémiwana, on pense qu'on a. Après David, je pense que va te belé dans la Suède, boyer billet, Adam Salanzambe, c'est un évangéliste. Les autres travaillent ensemble dans l'église ACME, et l'on a passé dans l'absolu Jacques Nsapou. Tout ça. Donc, azali membre, nagat na imoni seli, il y a Eden. Alléluia. Amen. Donc, c'est ainsi, il est le coordonnateur adjoint. Je travaillais et longo na manabiso Sephora. À ce qui concerne service à secrétariat, pour ça, le Mikanda, basé au niveau service à secrétariat. Non, au Télémiwana, il est chargé dans le service à secrétariat. Tout ça, chargé, il y a organisation. Il y a quand même organisation, tout ça. Organisation, il y a bien, et puis ça va vraiment tout goût. Beaucoup ça les bêter, mais si vous êtes bien organisé, vous avez soif, il y a place parce qu'il y a une bonne organisation. Alléluia. Alors, nous préférons à ce que séance prochaine, nous changer pour la gloire dans Zambie. Tout ça, on a vu, papa Nabiso, Rémi Koukou. Nkumu. So, Yami, papa Nabiso, Rémi. Rémi Nkungu. Amen. Donc, c'est un papa très dynamique. Depuis que Banda yene mutozo kama bisa na ba prière, donc azana grâce wana ya potentiel wana ya ba prière tout ça. Azali wana Stockholm te, azanda ka côté kuna na Tierpe, koleka Uppsala kuna kokende. Omoni que quelque part ezana mo ba tupe ba utipe musika par rapport à batu na bisa Stockholm awa. Zinga mais a rehaussé présence c'était. Amen, amen. Amen. Donc jusque là les bureaux provisoires ils ont composé na bande na biso 4 oyo. Alors je pense que mon niveau va misoloa tout ça et ainsi de suite. Je pense à la longue tokoluka caissière oyo akozala azobomba mbongo na biso Aiden. Mais pour le moment mutozo gardango ezana maman na biso Marie-Jeanne. Donc en attendant toluka caissière ou bien caissier oyo akobomba misolo ya Eden. Alléluia. Alors biso ba musu tozali wana ezala yo ezala ngai tozali ba membre na kat na Eden, nous sommes là pour appuyer, travailler ensemble. Amen, amen. Amen. Parce que je sais que Moutiye Moko azana makoki ya kosala musala nyonso tout. Alléluia. Ah, musala eza maman Sephora yimokote
musala eza papa David te eza maman Marie-Jeanne te eza papa Rémi te bango totie bango na cadre ya organisation bakamba biso ba diriger biso alléluia mais vision en principe eza biso nyonso nous avons les mains dans la pâte nous travaillons ensemble kotindaka ba message koyebisaka batu ko nyonso wana eza musala biso nyonso ensemble afin que musala kende liboso amen amen bon maman na biso wana biso nyonso tokotelema tokobondela mpona ntina bandeko nzambe apesa bango courage apesa bango force bakende liboso na musala oyo vraiment nzambe aponi bango basala parce que eza fe bandeko na loboko na yo nkolo grâce na yo na moko natiki mama Sephora nzambe na loboko na yo uti musika kolo natiki ye na loboko na yo bambola pesa makasi nzambe natiki mosali na yo David natiki mosali na yo Jean eloko na nkolo Yesu Mungu bambola nzambe pesa nguya pesa pito nzambe oye motelema nzambe mpona kosopoze na mosala nzambe moto na yo ekutana na ye nzambe topondeli epai na yo nzambe torekomande bandeko na loboko na yo okumisama Yesu onetolama parce que au recevoir Yesu gloire ma sanzoli totiki bandeko na loboko na yo nzambe pesa ba initiative ba inspiration dévotion Seigneur courage papa fardeau nzambe pona tina mboka bambolama le roi des rois opambolio le roi des rois to recommande bandeko na loboko na yo nzambe eza fardeau ko ute pai na yo ko ute na bakoko te na batata te me ko ute pai na yo pona kobondela pona mboka Zambe pesa makasi, pesa nguya, pesa force, Seigneur. Oyo poni Zambe restabiliser ye. Zambe, peu importe mi pepe, peu importe bambonge, kolo pesa makasi. Yako perse, Zambe, to benga mapoto perse. Malgré ba mire kozala, malgré barrière kozala, yawe toko tusura na kombo na Yesu. Na recommande ba de na loboko na yo Zambe, pesa makasi unité ezala. Tu travailles main dans la main, en fait que Moussa le Kendribosso et c'est là pour ta gloire. Tu pambolio. Dans le nom de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Et nous disons Amen. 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 Voilà, tout ce qui parole et pas la coordinatrice. Oh, par hasard, ils ont été. Donc, et là, qu'on y a son Nzambe sa bongisa. Nzambe so a telemi so lelo. Ils ont pris le coup nae, pesa kati na volonté na Nzambe. Et là, qu'on a enseigné biso ka keto soutenir musala oyo. Parce que musala ngo za mutu te za Nzambe. Tant que tous ensemble, tous sala bikamwa. Nde to tu koloba ke prière d'ensemble, tremblement de terre et salamaki. Tango ba disciple ba bondelaki. Na bele ninganaki pe ba miracle ezaki accompagner na bango. Babanga ke loko mote mange bazaki na bitumba. Bazaki na ba menace de mort, babanga ke loko mokote ba disciple. Ba bondelaki Nzambe basengaki force. Pe basengaki loboko na Nzambe. Donc musala oyo biso esengeli tolanda modèle la Bible. Malgré menace, malgré babitumba, Nzambe apesa biso makasi, tomona loboko na Nzambe, pe tozala toujours ensemble. Pe musala na Nzambe eke liboso, pe tomona délivrance à Congo. Tomona pe délivrance à Afrique, pe pa na biso ba descendant na biso bazala bien. Parce que tango ngana tobondeli miracle esalama. Amen hein. Amen. Toza awa nde na hotel koloba ke eza église te. Ezaka ensemble ba na Nzambe. Donc likambo Eden ezali comme ensemble. Ezali comme ya yo na ngai ya biso nyonso. Tant tokutana atobondela Nzambe okitsa ngolu na ye. Nzambe pambola pona présence na bino na yebi kembala sima to yebele pe bo soutenir biso. Bolinga pe biso bosunga biso na musala o. Kola pambola bino. Amen. Amen amen. Amen. Yo ta musuzaki na posa ya fiche ya adhésion. Ya ko adhérer na kati ya emoni seli oyo ba fiche ezali je pense bande ko mususu ebele awa basi ba remplir ça au moni ke emoni seli ya Eden eza bien olingo adhérer poto sambela ensemble pour na tina mboka na Congo tout ça ezaka ka prière ni mama ocho expliquer ba fiche ezali yes. Hallelujah. Kimpinga.
Mutapa bena kulo chini bena mama. Yes. Shuka weza mianda suchipi. Senda wa muntu. Senda wa nyume. Senda. Senda wa chipi. Hallelujah. Yes. Topesha matondo zambi. Gumi sama pona journal elo. Neto la mazambe na bule. Ganga na elonga na yosa. Yes. Alléluia. Yeah. Tu dis que je cherche quelqu'un qui peut se tenir devant la brèche. Oh, le moment est arrivé, Père, où tu vas faire les grandes choses. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Vitagade, vi prisade. Come here. Alléluia. Vi välsignar ditt namn, Jesus. Därför gillar vår. Åh, du är här, Jesus. Du är här, Jesus. Halleluja. Vi vill se dig. Visa ditt storhet. Halleluja, Jesus. Oh, Rashikomba, Rashita, Mirlekomba. Merci, Seigneur, de ta grâce. Nous te disons merci ce soir. Toi, le maître de temps et des circonstances. Toi qui commences et qui finis bien, Seigneur, tu étais ce soir avec nous. Voilà, Seigneur, pourquoi nous sommes redevables de te dire merci. Nous te bénissons, Père, de ton assistance. Nous te bénissons de tout ce que tu as fait au milieu de nous. Car la Bible déclare tout ce que vous demandez par la foi. Croyez que vous l'avez reçu. Et vous le verrez s'accomplir. Seigneur, c'est par la foi que nous croyons que Congo sera délivré. Dans le nom de Jésus. Seigneur, nous les croyons. D'ailleurs, nous croyons, nous te croyons, nous ne t'avons jamais vu. Seigneur, mais nous croyons seulement que tu as été mort à la croix pour nous. Merci Jésus de cette vision. Merci de la journée d'aujourd'hui. Merci de ta présence. Merci de la présence de mon frère et de ma soeur. Accompagne ton peuple maintenant. Seigneur, ceux qui prendront le bus, le métro, le train, partout ailleurs. Accompagne ton peuple, Jésus. Oh, je bénis le programme du mois prochain, Jésus. Interviens et fais des grandes choses. Merci de ton assistance. Je bénis tout le monde. Je bénis le bureau, Seigneur, qui va commencer le travail. Fais des grandes choses parce que nous croyons à toi, Seigneur. Merci, mon Seigneur, merci, mon roi. Au nom de Jésus, nous t'avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Maman Sephora, bonsoir maman. Bonsoir papa. Tomoni présidence na yo na Stockholm pour un message dernier papa le moloto. Est-ce que vous avez un message pour lancer na bana ya Suède? Un message papa le moloto article qui biso awa na kati ya Suède. Message nzani na présidence musika o maman. Oui, na kumisi liboso nzambe pour nanga na kati na mboka na Stockholm. Message ezali ke oyo papa le article ki biso esengeli tobondela mpo na Congo parce que bitumba ba problème ezoleka na kati na mboka esengeli vraiment totelema tobondela mpo na mboka pe na nzela na prière nde tomona délivrance yango lelo papa na biso ale molota aza te nzambe azwi ye mais biso tozala mpo na kocontinue vision wana mpo na kobondela pe mpo na délivrance ya Congo. Merci maman. Et bon, message nini ya suko za na ngopo na bana ya Stockholm et na Suède mobimba oyo bakuya ko kutana bisika ko na ko. Message ezake na kati ya Suède mobimba esengeli bana na Nzambe pe ba oyo balingaka Congo ezala yo moko congolais ezala étranger to ya tozala ensemble to bondela po na Congo pe po na Afrique to bondela pe po na ba na Centrafrique to bonda pe bako na Côte d'Ivoire pour na ba pays mususu o wapi bitumba ezoleka kati na Afrique parce que ceux qui le Congo ezui délivrance na yebi ke ba pays mususu eza pembe na Afrique wana nzambe pe ako délivrer yango. Donc message nazo kotinda chaque fin du mois ya samedi tozala awa pona ko prier pona Congo eza malamu mingi bana nzambe pe ba congolais nyonso pe ba africain ozala ta américain ozala ta suédois ozala ta nani monde entier toya kokutana pona kobondela pona Congo pe pona Afrique ekezali pamboli mingi nzamba kopambola biso akokangola Congo pe akangoli mabota na biso. Ok maman, merci mingi na message na yo naza siri balandi ya Congo ya sika e bana ya Suède pa na message na yo, merci. Amen. Bonsoir frère. Bonsoir.
tomoni présence na yo nesika oyo na Stockholm, message ya Eden ya papa ale moloto. Est-ce que vous pouvez expliquer bana ya Congo ya sika et bana ya Stockholm présence non nesika oyo eza ya nini? Bon, en fait, présence dans les pour nous répondre à l'émission, à l'invitation, il y a Eden. Eden et Zali ensemble pour la délivrance de la nation. Et ça, initiative, il y a Papa Alain, à quand on a 2010, on a appelé Zalaga exactement tant qu'on doit concevoir idée. Et après, il y a Papa Alain. D'Europe, Bandaki en Allemagne et puis en Suède, Bandaki au travers pasteur Kaboudi Bouidi. Donc c'était pour ma première fois, on a assisté, donc ça va, j'ai aimé. Donc toujours conduit toujours la vision à Papa Alain, à sens quoi. Est-ce que vous avez quand même un bon souvenir Papa Alain Moloto? Attendez mourir Papa Alain rapidement pour na balandia Congo sika et na bande comme ça batika na banda ko ba vous toucher un message qui pour le goya na ba fin du mois ba ya ko tout ça na sika oyo. Oui, bah souvenir ça tellement belé na vendu à sengana comme livre. Papa Alain d'abord na bateau ba yebité ou ba yebi peut-être traité azaki en dehors ya gozala formateur na ngai adoration azaki a comme le roi papa na ngai a comme vraiment le roi papa na ngai on avait vraiment des relations en dehors ya Gaël tous avez pensé en relation donc makasi et banze mwezali weta ozali oya fandi na motema nanga pe asungaka ngai nakota na kembo na yo ozali oya tondisa likolo na se na bonzambe na yo po miso mikumisa yo ozali likonzi ya bomo ya basantu ekimelo nanga ozali nzela bipai na kotambolaka papa yozali malamu mingi pona ngai lisekwa ya baye bakenda onelike ya kosekwa yo simba nyonso na nguya ya liloba na yo mokeli monene onzambe na biso oza kosala. Voilà. Ok, merci frère Marc pour les amis ils appellent mbala ya liboso te pe ya sukate oyo tokoyamba yo asuna sika oyo place ya message ya Papa Ale Moloto et merci nzamba za. Merci beaucoup mon frère. Oui, elle est belle. C'est belle. Et là, c'est vous, tout on est dans le maman tellement vous avez exacté. Ba mama oyo bazolinga baba na kokonza basali na nzambe. So